biso to sala kango nano introduction oyo. OK. Ce que de comme maintenant na développement. D'accord. Na ndenge olobi ya solo. Voilà. Papa oyo moni Arnold. Arnold yeye. Oyo yoga kabatu baso ganga sikoyo DJ1 yeye. Yende Utasema nani wale? Umani Arnold. Oye on dirait moi hein au côté na yo pour bimi na yo te ça stade de martyreté. Il faut respecter ça na poko te pas bokilo. Et on a pas fait na respect na biso na bokoko. Na place na côté li na lupango na yo. Kasi nanga ya liposo yango. Wana de na côté na lupango. Tango yo yambinga. Il faut tout solo la sekoyo. Kasi to yebike na mboka na biso ntoka po batu basolo la kaka bafandi kaka boye ezalaka te. Basolo ya ndenge basolo na kimuta na kapela, même parce que pas mutu. Sala attention. Okuma même pas ndeko na yo. Ah boni ato ça bien. Ah biso wa depuis lundi nando futi biso to lamba kiti omelaka nini? Olabiti osoluka na melaka nini pona yo Zimbabwe. Ko ki ko sala mate Congolais afana na muninga na ye sans kopo ezala na mesa. Yango na tango tukobeta masolo na biso papa. Kasi nanga ya bibale yango pona masolo yango. Mais omoni ezalaka wana bon mususu ya juga faire moko bilobalo. 1 plus 1 égale 6. Alors na lera ko kende ko yeba te. Na ndenge opesi biso bakiti tofandi. Même c'était voilà ce qui est sali et que ndeka ya fandi ce qui alinga kende makasa ningalaka amen pour vous dire que na pesi bino au revoir donc papa na ndenge to yeboye to ye mutu na mutu gauche droite inde tout droit mais bitele to so so salaka ndengo wana on sait jamais alors aussi communiquer un pas gauche un pas droite ça c'est dangereux donc papa pona bakiti na ndenge to kotika bakiti na yo papa kaje nanga yango donc ce que on monika les sous-soutés yeba ke on a yela ki ici wana de entrer masolo na ndenge to kotika bakiti na yo okay na mukanda na komaka très bien que na koya to kutana amen to yeba pona legite lobi o bakangi mwana lebiso na nzela batute makofi kuba yebi yete te les mwana bono kutana kwa kuna lebite papa il faut que na ligne droite siko bosala ni pona ligne droite lebite lokola yo lobi ndengwana elongwe na kana bino e komi na kanya biso ba parents voilà alors pona biso to yebi ne to salela to kokende to kutana na famille to yeba bango ba yeba biso mais lokola to monike bitu pensa que ça boye tata na komaki très bien que tango na koya yo bon salanga papier wana o ba benga ka facture mais terme facture ni to so longo dango po so teka marchandise te o ba bengi liste de biens o yo lingi o pesa ngai pona ko so mwana wana mbala moko alors liste wana basala yango batumi bale po mwana tata boti noko pesa ali noko pesa ali donc noko akosala oya ye même si akosala te mais bokosala isika moko bino mibale bosangisi likanisi bosali botindelinga ngalendo kozwa tango na kotanga soso amelaka oya yebike koleka na mongongo na ye tango na kotanda lubi oyo wi bon
lena ko bongsana no oyo wana na pesi mukuru papa na sako ya to mekana ko kondisi mwa muke awa ndele na ko ya oyo bati babenga ka final alo pona yango kosenga papier wana papa yango yo kozo bongsana beau frère na yo noko sirma ko mwa mbota na mesa kaje ya papa yango kaje pe ya noko yango donc papa si o moninga na yawa ona yeli ya liboso na 10 million wana e buta mene ko na yo e ya ipa nanga na che kuito mais nogo papa oui yonde papa mo pepe ho elo to no kawa mo pepe papa mo pepe yeyo aw bon o ko mona ya après d'accord yo sa na no yo bien na moni makambo yo so sale kombo ya moto na yebite bato yalo na yebite bon okei mbango lokola mobutu kaka na États-Unis azoloba songe na kasi na yebaka ta songe nakutani na tata mwasi na balabala naleki kabi kaze ya papa yango wana nakotaka ndako ya kombo na yebite ngai nasali loko wana voilà papa yo osali no avant biso tosala kango nano introduction oyo ok siko to komi mena na développement d'accord na ndenge olobi ya solo voilà papa oyo moni Arnold yeyo oyo yoga kabati baso ganga sikoyo DJ1 yeyo yende utasema nano wana omoni Arnold betting every gig donc yende azanga papa na ye ndenge yo lobaki osupporter mundungete papa mupepe ye papa ya Arnold mama na dina boti Arnold ye ndenge bafali wana sikoski hoteli na posa na lula mama epala biso alors osikoyo mama kulutu ezali awa mama kulutu kususu koko yeyo koko de yeyo malgré zelo mais asali quand même makasi aye donc ye afali na balabala nini awa yo vanda ka pembe na ngawa ok anasima kuna telima mama lili nasima kuna bilenge wana silipo kuko telima Arnold aza quelque part bango baza musika te moni papa oto yaki awa nde bango wana jour oyo kosala finale ko nde wana okomona ke moi kutotanga bato eza te mais na rencontre toyaka mingi te oui au revoir Kazimo ya papa, kazimo ya mama. Ya mshenge la list. Ah, non, il y a des bah, par rapport à notre monde, oui. Surtout qui est la logique. Quand tu as comment auto ça, les gens, ben la libération la présentation. Présentation. Nasema kwa dans la prédote, c'est ma dot. Pourquoi tu as bien dans la carte le pango ça na 4 casiers. Pourquoi tu as dans la 4 casiers. Pour la isoler dans la 4 casiers. Pour 5 factures, dans la 4 casiers. Papa, maman, faut pas qu'on m'a facture dans la 4 casiers. 2 casiers à papa, 2 casiers à maman. Soso ya maman, soso ya papa, na makasu. Non, mais bon, alors, na mon égard, maman, la présentation. Na mon égard, la prédote, na pour 5 factures, la moko. Présentation, aïe, na m'entena à présenter, par la moko ya koti. Nous allons là, à l'engal l'enkangaï.
ayi banga mwana ngai mamo akenda sans que namoni na liboso siko lokola ngai banga siko na président okota siko biloko nyonso mbala moko pata train de siko biloko nyonso nde yango wana siko eza ndenge wana nasuki na mwana ok kozama na nzela papa omoni biloko amoni lere ezalaka bandosala sho ndenge wana présentation prédote dote mariage coutumier mariage civil tete du soir mais toyebi komona boye ezala yo mutu koyamba ezala yo mutu kokende ekomaki badepense ebele à chaque fois bokende kuna bosala boye bango mpe lere bokoyamba bino bosala boye yango wana sikoyo tokoma kaka lere mwana pose problème tokoluka tokutana na baboti na ye ozolanda tokutana na baboti tosololi parce que finalité ezala kaka papier wana tosengi papier wana oye tadi wana o prédote o nani yo nde papa na yo noko bati bokotia na papier wana ke pona biso prédote boye présentation boye nyusu tulutie biso na papier omoni ndenge ezalaka ya mibale otie ba casier na yo ki otie 4 papa oui question va poser aussi na ça mutu wana ça mutu akasavu c'est justement différence ya wana biloko nyusu tolekela papa tango bakoteka yepa bokilo tokota soki neti na mboka tokota na damijane moko masolo mpe damijane moko au revoir damijane moko kopesa au revoir neti totie badamijane mibale yango na siko badamijane ekoma remplacé par les casiers oyo etikali nde ona ye nango wana eza mpona bato bamela na ndenge tosangani biso nyonso tu awa parce que jour ya lelo eza jour ya kolobelaka ba 4 5 6 te te papa ezala ndenge wana te na introduction tokoma kuna te eloko kai oyo nakosalaki oyo lobi na retenir ntango papa na noko bakosala papier wana il faut papa azala na soso na ye mama azala na soso na ye epuis makasu ezala yango wana neza d'accord loko ya komultiplie bakasion na 4 papa te biso toza bato ya kasa kuto yebi bokoko ya mboka na biso totambula ndenge wana ata yebi bokoko na wana komosala siko kongo imposer famille ya mwasi te to imposer te siko lelo yo boti mwana ya mwasi anola ki atie nzengi osenga mokongo pas deuxième na ndako na Arnold ya opesanga mikongo oyo mwa oyo chezemi na ndako ya mwana na ngai obligatoire pour opesa mikongo ezala na bakongo na bandungu parce que nous les équatoriens na le bien boye Arnold akuti mwana nga aza sec alongoli nize aboti te aza sec aza étudiante il travaille na ministère ya santé étudianté, Aza déjà en exercice. Ah, déjà en exercice, ça va, merci. Le problème est allé. Ok. Pour la ma facture, papa Zalana décasé, maman Zalana décasé. Pour la ma facture, la pamba. Maman Zalana décasé, papa Zalana décasé. Ça les 4 cases. Pour la ma facture. Le rôle à nom de la côte Mbaladi, au son de Panga, papa Zalana 4 cases. N'est pas 20 déplacements. Papa zanga 4 cases. Sur le colo ya facture on a fait notre deux soso. Soso ya tata na soso ya maman na makasu du colo na mon place. Wana na reconnaître. Tant au sombi en pesinga, au jusqu'au 4 cases ya ko ma facture, au juna ba soso mbalo tcheli colo na ba makasu tcheli colo wana. Tant na ozo ya soso na makasu na ngai pas soso na ya makasu na ba case na ya. Akela mona ba famille ngapela kela ba famille. Sala ni ba. Sur le rôle à mon zo kota à côté de la carte de pan, on a pour naïe, na reconnaître, na confirmer yé. Faut pas en 4 cases. Pour la confirmer, sur la monnaie la TV vous n'en pouvez pas. Attends la monnaie la TV n'a pas ça bâcher, c'est la salle à la cour est allée mater. N'a pas pu me faire ça sur la nave, n'a pas la mater. Mais la vanissée, moi c'est n'a servi pour le aller. Voilà la police à la TV, la monnaie gars le rôle à m'tazer négatif. Il y a un problème, il y a un star, base baby. On vous dit bonjour. Mon collègue a montré que moi, on a souffert. C'est un problème. Pour moi, on a pas de star. Il y a un lobby.
4 casier bokitelinga 4 casier oyo nayambi bino na kati ya ndako nanga mbala liboso banda bakanda kovivre na mwana na ngai banda Arnold akimiselanga mwana ndako mwana akendaka mosala ntongo ya kozongaka ba 21h 22h okotuna Sara ero wendeli o noko mosala nzoka nde Arnold baonyokolaki sikoyo yango wana sikoyo na pasi nyonso nga nabotaki mwana nga na kanda nyonso wana Arnold abimisa ngai 4 casier na ndenge namoni mbala liboso abisenga 4 casier comme ça todéveloppe makambo mosusu nde yango c'est vrai au lobby makambo coutume bandundu akongo sandra nyonso li bakongo au lobby équatorien c'est ça hein l'Irak c'est l'équateur tu dis que na yebi pe professeur ko na kiangi ana ko problème na bolombo na mbaka bolombo vétérinaire. Les relais sont dans l'agriculture, dans l'agronomie. Agronomie. Il y a un gars qui a 6 vétérinaires en agronomie. Continuez ma solo. Ok, tu côté là. Alors, vous voyez, comment dit papa? Ndenge ngana komiselaki bongo tu na tindaki il fallait payer ça 12 kasi. On a dit que les besoins de l'élément nous surtout qu'on a inclus na carte. Mais à ma grande surprise, j'apprends que moi na asali sous sanction de division à son diga cassette. Alors toye na ndako de koti et comme ndako na biso famille na biso. Yo papa ni mu comprendre ngai sikoyo. Ndenge na pesi trois casiers wana ya kokoti na masolo na au revoir na 2 casiers ya papa na maman pona ko sala papier et puis c'est 5 hein 5 on insiste na lokola yemba na liboso au lobby en tout cas après ça yobaka 4 casiers pour reconnaître yi papa les camions surtout et comme on a une négociation. Il faut tout débattre quand même une négociation. Nous avons dit que Azati, nous avons somba Azati. Problème n'a plus surtout et comme on dit que ce qui est noté, mais c'est na bala nanga, ce qui est noté, et donc tu es fitaka yangwana. Ce qui moi na bando reprocher bino et le wana. Et ça la madame dit que ce qui est noté, mais c'est na kende nanga. Mais bino vous check. Donc papa, sur les 7 Oyezouama déjà, 5 on a pêché Wana, et Tikaliwana, 2, papa, Nandimina Pesa, 3 casiers pour yo reconnaître Arnold. 2 casiers, Oyezawana, ils ont flotté, na Oyo, pour Benson de Colo, comme ça. Pour les gens qui ne bandeli, soso akolia iloko ayibi ke kolekana mongongo na ye. Siku ya koki na yete akotia mututie. Mais awo lokona toshaki butu. Futu ke dikati na suku. Donc yonde papa yo muto ko comprendre biso. Nani soso na yo na makasu na yebi. Wane sanga na ça c'est vrai. Tu comprends ça? Fona jo siko. Soso na makasu fona va siko. Abado ke na selo. Ah combien de cases? Na bagisi moko wana. Ça est combien de cases? 3. Ça est 3. Au lieu de 4, il y a 3. Il y a beaucoup comprendre là. Ah, c'est 3 cases. Soso, ma case.
eza basilisi ekoma soki na bapula kuni 10 000 oyo soso ya papa 10 000 oyo soso ya noko nazwaki te ya kosomba makasu te alors olena ntina mwana kedoluka makasu kuna 2000 ya makasu yango oyo Arnold Zwambo biro de la makasu. Mbongo na kusaka ya makasu. Somo tazabu somo la makasu. Soto zomi na Bible, Jésus a reconnaître qui coutume, a reconnaître rigidité. Oza coutume. Coutume faut que tu aies mon amour, tu as reconnaître la mission nzambe. Obo kena bolati ba voile nzambe ya Dieu. Jésus na coutume a participé pour la ndeki coutume ya Jif ya Israël. Sobo makasu na cérémonie na soto makasu boza na radio. Parce que dans une bongo par exemple, makasu. Asombe loko etali makasu te donc et coutume. Le réseau symbolisé la makasu. Le fond makasu ya bazu makasu on a batie côté ya papa. Soso na makasu batie côté ya makasu. Les amos que tani. Somo de moi à rapide, assumer sur ma casse, ma point. Bato bayeli babara koto. Biso koto to yeli. Soki bara monene zali ke bapetio na batamu sa bazali. Casse au soma. Soma casse. Vai de quoi? Todas as anos a cerimônia masolo desa. Pour passer en tout combien de casiers? 9 casiers. Spolipola 9 casiers. Voilà 9 casiers, vous pouvez $300. Il y a 9 casiers, il faut que ça ait $300. après Quand il y a moi aussi. C'est aussi si quand on a du boulot, on a ambiance. Quand on a eu le moment on a qui est dans le bain. On a ni si que ni massam. Nicolas va casier. bon Et là on est à la base, il faut oser. Papa comment on est? Papa mon bébé. Le faux zoé, alors on va vendre la terre et que on va libanda. kasi na yo kese yo zo pele beta. Na zo senga yo zo pele beta. Zo senga ko na zo beta ndako. Na senga nsela. Na senga ni pesa ga 6 minutes. Ça va bien. Négociation. Muli lege salaka wana. Mutasuyo amemi adobi memelanga koli oyo. Yo so mema koli. Mais responsable ya koli eza mpususu. Et responsable ya koli mutayebi nini muteza na koli wana. Responsable ya koli mutayebi ke capacité na ye yango. Yango wana na senga ki maison du ciment. Responsable adobi akokeli nanu awo otiana sulu kudo ndenge ni. Problème ça été les deux problèmes ça la gâté papa maman naku tunabino problème ngala problème kana Arnold wala boyo kana après ngale ni mate photo kana bien il faut donc rester long à ça nous pour ça quand on a ça va passer un problème à passer un kandana no Sarah zo milanda ba 21h 22h Oko tule bozaki wa angalo ba vérité te plus que maka Arnold na maman la bango ya pemba ye bon sur la mise de zaboye donc on a tala nanu maka mala te awa ndo combien wa yo mo pesa na bibi yo pesa na bibi tu vas tout bomisa mais Arnold ka quand on n'est pas Arnold bikina bi na wogo pesa na ya mba mo mete yo tanga na yo le susu yo tanga na tu veux d'aller chez ma partie tu vas pas y mettre quand je me bats Bakor na bakor. Ezo kanga bagino bakor.
mune ndenge tosali awa ayebi kutu papa alobi ke ye atanga na vétérinaire kuna ayebi bakalite ndenge esalaka ayebi ndenge basalaka moyenne pondération moyenne tutututu alors Arnaud atali likolo atali na sala alobi il faut que tokende na moyenne na oyo olingi na onge na lingi totrouve moyenne nango na banza trouve compromis place wana Voici combien à la nuit, vers la vie, la semaine. Pendant que l'on a fait ce papier aussi, la semaine. La problème est que par Arnaud. Si on peut dire à monter dans la Arnaud. Les graves. Des problèmes. Les temps sont durs. Quand la chiffre comme Magiwana. Là, il y a un moyen de faire quand chiffre pour Maguire, le moment qui va s'allumer. Quand tout vient la cérémonie, voilà. Le mariage elle est tellement belle, elle est tellement croquante. Bopanzana, bokanga na etu, otoka. Yaya tolongi boyende zalaka yaya malembe termine.
nde tokobeta na makofi itala nasalaka kopo na makasi ya kobeta na makofi ngai nabetaka makofi makasi ebele nayebisi yo ebele bazali awa baza baselibatere ezala ngai mpe nazali awa nazali selibatere nazoluka kaka peti moko na bala na ngai ate oyo alingi na bala ya tumbola na ye mosapi osali nini ate naza mobali ya sulo tala bolandaka bino te nazoyebisa bino naza mobali etala naleki deja naki mobali olobi nini fali alela mpo na nani kasi babengaka fali double sim nga naza double sim te tala yango nalobi tokanga miso tobondelako etala oyo akokanga miso etali nga moto ya masumu bokanga miso etali bino ekasi nga nalingi te ete tobetela nanu dije maboko etala bozela tala bato ya kente baza ebele bato oyo batielaki mama sara miso baza ebele bato oyo mpe batielaki dj miso bazali kasi soki olingi olakisa ete yo te moto otielaka ye miso yango nalobi beta maboko beta lisusu na milolo tika ete tata na ngai ya pambola bino toyaki mpe ngai moko te nayaki mpe na délégation ya baartiste soki mpe boyebi tozalaki na Marie Paul estce boyebi Marie Paul oyo alobaka sabonnez-vous ye mpe azali awa toyaki mpe na ndeko na biso kuna azali soki akoki kotelema ndeko telema ye azali mwalimu bolanda mandefu te tozali ebele toyaki mpe na dj telema aux artistes telema aux artistes etala ye wana ate atelemi ya bali tala tokoyembela ye mpe ndenge bayembela ye libala eza mpe mpo na baartiste ale bayembaka boye gugu gaga gugu gaga gugu gaga gugu gaga gugu gaga marié gugu gaga marié gugu gaga marié tata pambola bino nasengi mpe bambongo na bino te navandi na ngai kasi oyo amoni akobamba ngai nakoboya te ekokende kaka na cadre mabonza lobi toza di beta mabuku